Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue chez Chachador. Bande konyo sobre chez Chachador, bala liboso, ba ou bozan an ba abonné te bo s'abonner massivement. Ceux qui ont s'abonné, ko bo sanate ko cliquer na cloche à côté pour que vous ayez ba notification nyon so. Ceux qui Chachador a te vidéo ya sika, ba na maman ka ndenge na prometa ki bino ke tozo sungana. Na ou te ko se la bino video ya cleaning ya salle de bain na ndenge na sala ki e na prometa ki bino ke so na sali décoration na l'accepte bino pe ndenge na sali to pesa na kaka ide ndenge kaka ezalaka wana biloko o bozo mona wana eza ba décoration na nga na sombiango na Burlington musu na somba ki on a marche mususu na somba kiango na TJ Max en tout cas na sangisa ba place e bele ya kusomba ba biloko nanga ba décoration au bozo mona na filma ngomba ngomba ngoku mona ngo bien na kati ya video na olakisa bino bien ba tableau o na zo ki on a Burlington en tout cas na Burlington ba koti penda ba tableau na mo ya kitoko mutu na mutuka na kudei na e na prefera kitoro yo na sala ngo noir blanc na comme ça ngo noir blanc bozo mona wana babilo ko msusu na salela eza ya kala o deja na salela o na moni ebeba kite na bombaka misusu pe ya sika na sombi en tout cas tozo kene na video to mona malembe ndenge na sali décoration nanga na filmer pe na nyon sauté pour ko zo ba video mulaite na filmer le binoka babilo ko boko to na parce que na ribi na sala ka video moko na chaîne nanga ya kala ya décoration pe ka ba tuna nga mingi be sui na filmele bino nde na kanga be sui nanga et puis to sala ka tour ya bathroom to mona ndenge na sali décoration ba wall self one is an amir na somba ki ona menard ya na somba ki ona menard en tout cas na Amazon pesa nango o wana ezali ya na somba ki ona Marshall na somba ki ona Marshall na bandisco décoration nanga na zoti la bino nze
Bana maman, oh nazo la kisabi nous a parfum, mon asomba mon a Walmart. Bande konanga parfum, oh yonde soukisa, oh penda esili saka solote. Secret nanga penda ya douche, natara deux parfums. Nateka oh ya mouki, bo mouna na deposant ou quelque part, wana. Et puis moussousou, na rotang ou li kolo. Bande konanga, te, bo meka, ou ba ou bien ou te bo meka. Solo kito kokole kakutu ba wa kupompe pompe. Donc douche etikala solo kito kokito kokito konazo ebisa yo. Bomundi besu nange salaka. Isalaka boui. Nga pina na linga nanga ka bouye na changeaka ba couleur. Donc na sipila nango pina ne isalaka mwa ba ne wana. Et puis na kreye pe mwa o bomundi likolo kuna. Na zwika besu ya mikie. Na sali yangu pene bongo, na lingi yangu na be. Bao na tse likolo kuna, ezapeka abesu ya mikie. Na sali yangu pene bongo, na lingi yangu na esu mususu peka ya mukie. Na kangi yangu na mwa basingana, uye ya kana be ba servieta mikie wane. Ba servieta ya maboko wana, ndi na sali yangu ka aboe. Esali ka mwa fantasy kaka, estetiki. Tableau au pin azo kion na Burlington is 699 donc le roi 8 dollars na saliango boye donc ezaka idée tozo pesa na so sepeli ou lobby so pe posa ndingo saka ou pesepe idée nga pina miki ou yo bomono parfum pe parfum ou pesa suki sa ou nefse mi ou na taraka de parfum ou ya muki wana na ouyo en tout cas bana mama te solo kitoko ndeko nanga poza na douche ki ya propre ya solo kitoko e singa ka oki ni hotel te pa na omo ko poko kuza na ope boye eza nango simple na compliqué nanga te parce que nanga nanga trop de complications te naza deja na closet nangeza pembeni wana ya kotia ba biloko nanga nyonso eza ya mwa munene nana chance po naza na douche ya munene eza na espace ebele ya bomba biloko yango moni na tete nanga biloko nanga mukie libanda ya eza kota 5 wana nga na prefera nanga te kotondi sa babiloko ebele ebele ba makiyage ba mafuta na prefera te na nga douche nanga eza la simple boye biloko nyonso ebomba mabomba manango na kati donc jour na kozwa temps na kosela binyo pe video ndenge na ranger babiloko nanga na kati wana ndi na sali la ba storage nanga e donc jour na kozwa temps na sala ngo lisusu place nanga eza munene be espace eze ebele na bomba bomba babilo nanga na kati likolo ezaka boye boss nanga ya dadi ya bana donc boye na mwa serviette ya moke so mta sokolo maboko apangusi donc ekomi salite to changer karabongo na preferara mingi biloko ya pembe po nanga na ngango biloko ya pembe ya surtout na ba douche boye na ba biloko ya bana ba biloko mingi na ngango mingi ya pembe naibite soyo kuleo nui za kanini menga ide na peska ya ngoyo pona lelo na suki na atiki ino boza ya di to ya ndamizu